mwasi ya malonga zali nde likambo kouta na nzambe. Mwasi ya malonga. Shalom, shalom, libota bana nzambe. Shalom, bandeko. Tozu libaku ya kolanda biso na ngonga oyo. Topesi bambote belé partout. Tozwami na mokili le 4 mokili 5 continent. Zambaza malamu toye na présence na biso. Tokabla te moko nzamba pesi biso meyambo. Tokabla te mango tobondela totika maboko na nzambe. Bino bandeko tozu libaku tozali okabola sans malamu na tango tobondeli. Na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo na nguya. Na kombo na Yesu Kristo na lobiko. Kolo nzambe toye na présence na yo na ngonga oyo service grâce faveur. Lokola ba instrument simple oyo bongisi pona tokabula sans malamu na bandeko na biso bazali kolanda biso. Tikate nkolo molimo santo azali musumi malamu moyi kusi malamu apesa biso bwanya boye bia kososola makomi mo santo. Pote makomi mo santo sa molimo santo toba kososola ngote. Yangwana nkolo to tiki mo maboko ni papa tikate molimo santo okota na mitema bandeko na ngai bazuli bako bazali kolanda biso okota na ba ame ba fenke maloba nyonso oyo pesi ngai lokola instrument simple tanto okabulango ezo place na mitema pe boto mbuma esala musala nango yolobi ke maloba no bimaka pamba te sanke sala misala yangwana nkolo mama oyo opesi biso nzambe na jo autorité pouvoir puissance opesi ngai kobenga na ngweno so na satana na plateau oyo na mission on fou d'esprit na kombo de Yesu Kristo aliko de lojango ko refulango eke ne bisika bikauka règne na sengi na kati na mama oyo nkolo na kombo de Yesu Kristo na sengi lo sambo yo pelike na kondima tolobi amen. Amen, amen, libota bana nzambe, bikele mononso nzambe tokele mani ngaza nzambe, basala nzambe, tango ekoki oyo tonto kabula, ilobana nzambe, nzambe tango no salobila biso na nzela ilobana ye, ilobana esala biso bolamo, ilobana ezali bile ilisa ba ame na biso, yangwana tango ebelami, to kabula temi oyo nzamba pesi biso na mokolo ya lelo. Thème est intitulé le temps. Le temps, bien les saisons. Le temps, bien les saisons. Thème auto kabula. Tout le monde a ka. Moutonio surtout. Oya comme les hommes mukolo. Tozoba a bébété. Mais mouton comme une âge. Une maturité à quoi il va mabena malamu. Toba au kabula temps. Donc on a dit ça en Europe. Basant à 4 saisons. Europe est dans 4 saisons. Chaque saison, tant que comme à pene, baye baka, pesa kaza bilembo. Ah, to komi, qualité to komi na été, qualité to komi na printemps, na automne, hiver. Donc chaque saison, les 4 saisons en Europe, chaque saison, eye banaka bilembo nango. Okomona tant mususu, ngo comme l'été, banzete changer le lenge nango. Okomona likolo changer le lenge nango. Okomona makamuto changer, température changer. Et baka dokum pembeli ya été. Il fait pendant moko mon temps changer. Donc ils allaient connaître que non, donc to long on attend mususu pour to comme on attend mususu. Yangwana mokili ils allaient côté abiso. Yangwana lelo nzamba lingto bla le temps. Le temps on te bengi les saisons. Tous ba saison belé. Même en Afrique, ba pays mususu ba na 2 saisons. Ba na saison ya ilanga, on te benga saison sèche, to ba na saison ya mbula, saison de pluie. Yangwana sikona ba saison na tangu saison moko lingo ya moko etika moninga bilembu emona naka tokomona température changer temps changer penzo mono tokotoke na temps mususu alors mokili ezali côté biso soki saison mususu elingi ko kosila saison musengo remplacer bilembu toujours ezalaka mais lelo tokoloba temps ya mokili to ali ko vivre te tokoloba temps ba saison te tokoloba temps tendenge tozo mona neti moment oyo benero ba pays belé ba hiver to moni temps moko boye malile ki makasi po ba neige kwe ki e komi gelé makamuto échanger na kotambola na loleng na image échanger po te ba neige kwe ki belé alléluia yangwana lelo oyo bate belé toza bikele mo nzambe bate belé to koma ba nzambe bate belé to koma ba sala nzambe mais tozo ba ko sosola kaka temps toza na ngote temps toza na ngo tozo ko sosola ngote to komi na saison nini to komi na temps nini
tilelo oyo ezala biso basala nzambe ezala bana nzambe ezala bikelo nzambe kina tozali kaka na aveuglement total tozaka na flou tozo bato tokomi na temps nini malgré tozomona pandémie oyo COVID-19 esili kokwela mokili nyonso mokili moto eza épargné mokili nyonso ezali concerné na maladie oyo ya pandémie oyo tozomona COVID-19 maladie ezali partout ezokipe mutu te ozala président ozala roi ozala reine ministre soki mokonzi basoda ezala kutu minduki noyesa mokili yo mpe bombaka na ndako na yo osoki ata mopepe pamba ye ebouge oyo obeti munduki mopepe elimwe mutu moko aza épargné te mais tozososola kaka te ntango tokomi ya pandémie oyo ebandaki depuis mbula esili koleka mais koti so na mbula oyo mingi bazwaki espoir na mbula oyo nakanisi mbula kozala mbula moko malamu mais toujours ezocontinue mais kini lelo oyo malgré maladie oyo COVID-19 malgré pandémie oyo malgré mais tozososola te tokomi na temps nini nkolo yesu kristo aza malamu mingi apesaka bandakisa ebele likolo ya temps mais tokokoma mais mpona kende mosika mingi te na introduction tokotanga na ancien testament kuna mpe mutu moko azalaka mayele mingi kombona ezalaka daniel ayebaki kokabola batemps ayebaki kokabola batemps yango nzambe atondisaki na bwanya na mayele po ete ya milenge na temps oyo ezalaki temps ya pasi na temps ya bisengo na temps ya pasi ayebaki komibatela yango tomoni ke malgré bazalaki na ndako ezalaki kolia na komela mais ayebaki non fona kabola temps na ngai abosanaki nzambe na ye te malgré na temps bisengo ya kolia na komela mais ye abatelaki temps na ye ya kolukaki elongi na nzambe yango moni ke nzambe atikaki ye te na bata difficulté abandaki kosauve ye na bata ya pasi na bata bisengo abandaki kosauve ye abongisaka temps na ye tant kobondela nzambe ye liseki te abongisaki temps na ye ya kotanga maloba na nzambe yo bandeko na ngai lelo oyo biso malgré toza na babible na maboko malgré tozwa molimo santu sa kita aza kati na biso tambulaka na ye toza batemple ya saint esprit mais lelo oyo basala nzambe ebele tozososola te tani tokomi pourkui maladi ye na mokili eye mpona nini soki bambula maladi yango eyaki te mais ye opona nini estce elingo te ya biso nini mais tozokokososola kaka ntango te ti lelo oyo tozotanga biblia tozomona makambo ebele makambo esalamaka na ancien testament tozomona makambo esalamaka ntango nyonso azalaki na moi na se tozomona makambo esalamaki apres baapôtre bango nyonso bakufi kindelo oyo mais tozososola te tokomi na temps nini tokomi na saison nini est-ce que saison tokomi eza saison ya mbula bien saison ya elanga eza saison ya nini automne printemps hiver bien toza na saison nini tozososola yango te yango wana bandeko tozwaka kaka mayele soki tokomi neti na mokili toyeli kovivre moto nyonso tu ezala mwana moke ezala mokolo ayebaka non sokomi na temps ya hiver non nakotambola torche ni te nakotambola chemise pampamba te fona milenge lafa bima na ndako bana mike komona mwana moke sayebi mpa manto na ezalaka ayeke kozwa manto mpo ayebiki to eza na temps moka mabe ya hiver malili nakobima ndenge wana te fo alata manto mpona bomba nzoto ne mpona malili mais tozoki milengela biso bato na moi na se tozoki milengela mpona temps oyo ya mokili tozoki milengela mpona hiver olingi te nzoto no ebela oza na bonne santé tozoki milengela mais temps oyo tozali kolekisa pour le moment tozokososola yango te awi tokotanga mokanda daniel nasepelaka na daniel prophète oyo azalaka kosala temps na ye atikaki temps telekaka ndenge dans le vide kolia na komela totanga na mokanda ya Daniel chapitre 2 verset nango 21-22 Daniel chapitre 2 21 à 22 natangi na kombo na so Kristo maloba na nzambe elobi boye ozali mokonzi ya batu pe ya moi ozali mokonzi ya bileko nyonso yo moto otiaka banzoi to olongolaka bango yo moto opesaka mayele na batu ya mayele oyebisaka makambo na bato bayeba makambo ezali koleka na mokili yo moto obimisaka basekele nyonso oyebi makambo oyo ebombama na kati ya molili pamba te moi engengaka epai na yo ozalaka ozali mokonzi na bakonzi alleluya oyo daniel azokumbisa nzambe na ye azokumbisa nzambe oyo atondisaki na bwanya na mayele
oyo atondisaki bwana mayele aza kokumbisa ye mpona bazalaki kopase ntan moko difficile bazalaki bawumbu na babylone me na kati na babylone ezalaki na ntan moko bato bempesaki kosambela banzambe bikeko mpona mokonzi wana ayebaki ne nzambe te ezalaki ne mokonzi ya nzambe bikeko me daniele abosanaki temps ya kokumbisa nzambe na ye te malgré na temps ya souffrance malgré na temps bapesaki bokonzi comme gouverneur na kati na babylone me mipesaki te na kolia na komela ana obongisa ta nayebi ke non po soki nabongisi ta nanga te na lukelunga nzambe oyo ezali koyela biso na liboso nayebi te daniel alobi ke nzambe ayebi temps ye mutu abongisaka batemps meme bato bazalaka na bwana mayele nzambe mutu apesa bango na temps ekoki mpona bayeba kososola makambo ezali koleka na kati na moi na se nga nalobaka mbala ebele napesaka bandakisa na mokili mpo mokili eteyaka biso tomoni ke na amerike makambo mingi eleka kuna neti batempete minene baouragan eleka minene soki bato bamona na meteo bato bayikola meteo bamino ouragan ezali koleka ekoya na kategorie moko 5 b 6 na pepemo makasi ekoyeta mosusu na 300 km/h na puissance moko osakana te basalaka nini babetaka kelelo babeti kelelo batelevizio na bainternet bamoya nyonso ya media mpona bato bamilengela po ntango moko ezoki koya mabe ntango wana ekoya mabe mona bato bakari bandako na bango bamagasin batie babiloko ya makasi mpona ekwesa bandako te mpona ebuka baporte te bafenetre te donc bamibatelaka mpo ebiki ntango moko banonse bango ezali koya mabe yango wana bandeko na ngai eloko yesu oyo atikile biso maloba oyo apesa biso makoki tokoma bana na ye na nzela na ye tozokomona tant tozali kopase pour le moment esike ezokoteya biso te ezolobela biso eloko moko te makambo oyo tozokomona ekomoma na kati na bibilia me kele leo bato mingi bazokososola yango te malgré tovandi na bandako ndenge leta aza kopesa mitindo mpona temps eza mabe me tozobanga eloko moko te tozokomibatela te na temps ya masumu tozokomibatela te alleluya natangi mokana daniel oyo tolobaki wana daniel alobi ke nzambe yo mutu oyebi temps obongisaka temps mpo oyo ozali moi oza lumière oyebaka temps ténèbre oyebaka temps lumière soki butu elingi oya oyebaka butu elingi oya soki moi elingi oya oyeba yo mutu obongisaka temps mpo moi ewutaka epai na yo mutu opesaka mayele na bato mayele donc daniel alobaki nzambe makambo na ye ezali maboko ya nzambe ntango banda kopase na babylone ezalaki ntango moko ya ekosila bakozalaka bawumbu te ekozala na ntango nzambe akolongola bana bowumbu ekozala na ntango bakozonga na bisengo yango wana atingamaki koluka elongi na nzambe atingamaki kosambela yango wana nzambe abanda kobikisa na batemps difficile toyebi histoire daniel na bakompagnie na kati na libulu na nkosi temps moko difficile mais loko azalaki na nzambe atikaki nzambe te nzambe akangolaki ye nzambe alongolaki ye tomoni daniel na libulu na bakompagnie ya daniel na libulu na moto mais loko baumelaki na nzambe na ntango bazalaki kolekisa na babylone babosanaki nzambe te balukaki elongi na nzambe nzambe akangolaki bango bandeko na ngai bozolanda biso na ntango oyo tokomi na ntango moko mabe mais problème nga ezokamusanga meme na ntango ya pandémie toyebika tozobanga nde maladi tozotambola bamaske kosukola maboko na basavo kotia soki baproduit ya ndenge na ndenge mpona tokima maladi tozokomilengela mpona maladi mais tozoyeba teke ntango oyo tomilengela kaka na nzoto te mais tomilengela mpe na molimo ami na biso ese tozokomilengela mpona ami na biso toprépare ami na biso na ntango oyo tozovanda na bandako tozoluka ntango kotanga bibilia tozoluka ntango ya koluka elingi na nzambe na bapriere ese tozoluka ntango mpenza mais rien omona ntango oyo betovanda na bandako tobima te yo wana batelevizio yo wana bafacebook na bainternet ozoluka makambo ezosepelisa motema na yo ezosepelisa nzoto ezo nzikinziki mais mpona koloba non ntango oyo eza mauvais toyebi te yesu kristo akozonga ka mpo nde bilembo yango oyo alobaki ekomonana oyo baepidemie oyo eza bilembo oyo balobela biso na Matthieu 24 yango tozomona baepidemie ekoya yango eseye tozomona ngo na miso bato bazokufa na ebele partout na mokili bato ebele combien de millions se bakufi déjà est-ce que bato oyo baleki biso na nini mais malgré tozotanga maloba na nzambe malgré tokende baeglise mais tozobongisa ta na biso te mpo na ame na biso ame eza seke ame eza na nzala mais tozolisa yango te kaka tozolisa nzoto na kotala kaka makambo ndenge na ndenge na batelevizio ndenge na lobi na bainternet bafacebook olekisa 4-5 heures du temps mais yo moko ozobongisa ta te mpo na ame na yo yesu alobaki ntongo bomoni wana ezali koya ya mwana moto ekomi pene eza ebandelo bilembo oyo ezali kolakisa ke ekala te koloso kristo akozonga mais nani ekomi na ntango nano me ekala te
eza ba bilembo nde tozomona oyo épidémie oyo pandémie oyo COVID-19 eza bilembo est-ce que tozobongisa ba âme na biso likambo kokamwa même na temps oyo tozopase na souffrance malgré ba tozofanda bandako mais okomona bato bazosala kaka ekobo mabale ezokufa bato bazobomana bato bazoswana bato bazoyinama ese kobongisa tano te mpo na olukelongi na nzambe obatela ami na yo mpo te soko yesu ayi kaka na mbalakata na temps oyo okokende wapi malgré tobino tomibatela fana bandako toto bamaske mais bongisa mpe blate mpe maske ami na yo ami nesala su masumu te lukelongi na nzambe soko ozalaki mutu masumu obandone masumu soko ozalaki mutu banosala makambo botika makambo mabe luka temps let's amino masque ezala contaminé na masumu tozala ta ba masque point tozala contaminé na nzoto mais nzoto ekopola nzamba za na posa nzoto te baza na posa ame mais totiki ame polele ame totiki on peut polele tant qu'on let's masque spirituel yango mais totiki ame polele o bandeko nanga to let's ame na biso ba masque spirituel to bomba bilongi na misu na bazolo point nini tozo maleta ya COVID-19 est-ce que ba ame na biso âme na biso toujours dans ma masque spirituel on ndeko tant on entend la télévision elle mozo pesa na mawa elle mozo pesa na passe na motema le kola mutu couper moi dans nzambe comment place mo to monde na télévision place mo côté ba mikonzi ba président ba roi ba reine ba ministre ba ministre santé ba utina batu bokeba so oza place ko kenete vanda na ndaku batila santé et moi sina bana yo soko yo bimika kandengo wana ko contaminer moi sina bana soko za libota keba bana soko bimbala ta ba masque de école partout ba konzi bazo tinda ba masque partout même le bandako to batila mabota mais bazo bateke non maladie auto zo monate toujours ka kisi zo monate toujours ka kisi zo monate ba ku faka to sala nini biso ba konzi to lukelunga nzambe jamais bazo to lukelunga nzambe jamais bazolo bangote non na télévision lo yo bato surtout makambo mususa ko zala te to lukelunga na nzambe to bondela to le pa na nzambe ezo salamate ba continuons surtout kaka merci ya prudence prévention bokeba ba masque bobosa ma masque te pas tout ko zala ba moko na ba masque mino ke kanga bazole kangama mais ba ba te biso ba konzia mokili to sangana sika mobo to lukelunga nzambe pona maladie oyo nzamba yo klabiso mawa non bazo saela ngote jamais poni ba sala ngote po masumu zakat na bango boy kotika masumu ba envoie des diables ba boy kotika masumu yango bandeko na ngai eloko nazo tozolende sana biso bana nzambe to bondela ka mingi to longa distraction tozo na tamoko très difficile ta oya pandémie c'est très difficile était ya biso to l'exatan pam te ya kolobaka n'importe quoi ya ba critique ma biso sika moko te mais loko toza na oposa to sangana esika ezali yo esika ezwa mizo mwana nzambe lukelunga nzambe na ba prière tanga elo bana nzambe longo na distraction comme na temps ya pasi na ba saison to yebaka chaque saison na tanango bon na temps ya pandémie to yebaka to na temps mabe kalate eza bilembo zali pa ma bilembo o se Christ alobaki kalate zali koya makuta biso na vie de prière akuta biso na kati na kotanga lo bana nzambe akuta biso bomoko na kati ya corps de Christ. Oh bande ko ngai esika nito zwami yo zuli bako zo landa biso na tango oyo bongisa temps na yo tika na bima na distraction bima tika ko critique tango surtout tozo mwana kat na temps oyo loto milenge biso ba pasteur biso ba ministre ba ancien ba diacre ba diaconesse mais tozo kota ba distraction ka ko loba baloba kiboy ba sala ibo ba zo msaibo non to so na temps lisekite to milenge na ndeko na ngai to milenge la toza na temps mabe c'est le moment. Nata na passage mo susu esunga biso na mukanda ya Alléluia. Na mukanda Matthieu na lobaki 24 totanga onkaka. Na 24 chapitre 24 na verset 32. Toza na mukanda Matthieu 24 na 32 à 35. Balbi boye. Bokanisa nzete ya figi. Soki bitape na yango ekomi pepele ekomi pete pe soki makasa na yango nyonso ebandi kokweya mosusu ekomi kobima boye baka tokomi na eleko mosusu ya kobuka mbuma ekomi penepene. Alléluia. Oui, bobele ndenge wana tango bokomona
makambo yango ezali kosalama boyeba ke etikali moke mwana ya moto aya. Nalobi na bino ya solo bato ya tango oyo bakomona makambo nyonso wana ekosalama na miso na bino. Likolo na se ekoleka kasi maloba na ngai ekoleka ta mokete. Alléluia. Awa nkolo Yesu Kristo azwaki ndakisa ya nzete tozwaka neti nzete li dame bien nzete manga nzete ko botaka mbuma. Azwaki ndakisa azopesa ndakisa oyo na bato bandako yoka ye na ba yekoli na ye po bandako comprendre te bandako comprendre tamba zalaki te tango na Yesu Kristo ayaki epesa maka na Esaïe alobaka mutu akomwana mutu akobotama oyo akolongola masumu na mokili oyo akobikisela mokili me bato tango ekoki bagnorer tant Seigneur Jésus ya bien mwana Marie mwana Serpentier toyebi alonga kuna ate biso sango ni alitanga Bible wapi bazo konyorer tant Yesu Kristo ayaki ok tango faut profiter ba bongola mitema ba imba Yesu Kristo wana lokola mokonzi mobiksi ba mone mwana te ba ndime lokola mokonzi mobiksi ekobiksi ala masumu bagnorer kiye abinu ba yekoli bino ba unyorer ngate na bino bozo landa ngai so ba unyorer ngai boye bakata epesa ni bino pona bondima ya ngoyo nzambe atindi ngai ngande nzela ngande solo pe bomoyi soki bekondimila ngate nzela mususu yate obokozela bomoyi na seko Yesu angalba ke apesi ba kundakisa ya nzete ya lidame bi bomona ka nzete lidame eza na tamoko eza na makasa mais eza na tamoko okomona makasa na kwe ibana kubinisa ba fleur eza na tamoko so moni ke ba fleur yebaka mbuma ya lidame lingi kobima donc chaque nzete chaque moment eza na tanango eza na ta makasa kwe yaka eza na ta makasa sikebotaka eza na ta ba fleur ebotaka eza na ta mbuma lidame ebotaka. Donc on dit que nzete kuto ezote biso ezote bino esibotaka mbuma mbala moko te eza na temps oyo esalaka likambo nango yango soki ndenge mundu azoteya bino boye ekozala mpe na temps miso na bino komona mwana moto akozonga babe oyo bakobaza na kondima bango wana bakonetolama. Alleluya. Abike makambo nazobela bino ekoleka te maloba ekotikala ata lelonga naza te nazongi mpe papa bayekoli oyo bakotikala kote bino so malamu baza te me makomi oyo ekotikala ta lelo tozotanga yango ndeko izolanda biso tozotanga yango Yesu azoloba biso lelo oyo mateya oyo ezali pour le moment eza na le présent eza na le passé te tozobanga na le présent Yesu apesi biso ndakisa ya nzete napesaki biso ndakisa ya temps toza nango awa na Europe na mokili napesaki ta hiver tomona kandenge hiver ya tomona kandenge eza kolakisa biso ne temps oyo fona na ta chemise eza temps été temps oyo fona ta manteau eza temps hiver pona kobatela nzoto bongo amina biso tozobatela amina biso na temps tozali ya pandémie tozobatela ngo tozomona ngo ekoleka nango aye kosila nango bongo bazotika biso baleki biso na nini na basala nzambe na bato nzambe bikele ba nzambe bakonzi bato belebele o ndeko o milengila omile wabikeli lobo Yesu wabikeli loba na ngai ekoleka te sanke salama tozali na temps oyo bilembu ya mokili oyo esalobaki awa na Matthieu tozotanga 24 yango tozomona tomilengela tolongo na distraction tolongo na makambo ezanga ntina makambo esepelisa nzoto me amina ezozikaka na masumu tokima masumu tolata bamasque spirituel po te baame na biso na propre tolongo na vie masumu eloko ezokamusanga meme na temps oyo ale toteyema tozokontinue ka kosala masumu basala nzambe bazokontinue ka kosala masumu bana nzambe bazokontinue ka kosala masumu bazobanga ngo eloko moko te o bazokontinue kosala eko bazokontinue kosala eko o bazoboma bala bazokontinue koboma bala non eza temps osala liseki te est-ce après soko sepelisi nzoto amina kokende wapi c'est le moment iso bike maloba na ngai ekokokisama tolinga te maloba na nzambe ekokokisama mais bayekoli batunaka quelque part batunaka Yesu mais makambo nyonso ebiso tokomilengela likambo te mais okozonga ka ya benga mpe nayebi te quelque part ntango asili koteba makambo nyonso mais toyoki na biso tokomilengela tokomibatela baame na biso tokwea esu na masumu te tosala mosala otikili biso toteye maloba otikili biso mais après okozonga quand okozwa biso esabi même kutu nga nayebi te bange mpe babite kaka papa na likolo nzambe moto ayebi yango ya ndeko tant tozali tomilengela tolata bamasque spirituel toza na saison moko mabe
tozali na saison moko ya mabe tolateka ba masque spirituel ebomba ba âme na biso masumu econtamine ba âme na biso te biso tokoma deja bana nzambe tolata ba masque spirituel tokima masumu totika makambo nyonso mabe oyo nkolo azali kolinga te soko otangi na mokanda ya Galate chapitre 5 banda na 18 tina ba 21 okomona makambo eza kuna oyo nkolo alingi te totika makambo nyonso tanga bina ndako na yo na Galate 5 banda 18 tina ba 21 makambo nyonso wana nzambe alingi te ezali mabe yango na batela ame no ndeko na ngai tala tant tozali kopase bi makambo oyo ezali bandelo koloso plus kalata kozonga akokuta biso préparer ndenge nini o ndeko kolo na biso za malamu oui nzambe aza malamu azali kulibana ndeko moko boya mosto mobali esi kozo batang oza nango ozo komilengela tika via masumu bongisa ame na yo bongisa vino spirituel tambula na boyenge beni tangaka elobana nzambe tika via distraction kota na mozindo na yo moko mikotya moko na nzela ba prière kolo asunga yo toza na temps moko ya mabe temps ete ya biso te tosekaka te en Amérique 40 personnes bakufi mbala moko o 40 000 personnes en États-Unis soki nini bato basa non comme masolo te to bapampa mais ete ya biso tout ça la réflexion pour moi na biso tout ça l'examen de conscience ya ba âme na biso esi âme na ngai bato na bakei basali mabe nini balikinga na nini na basala nzambe bakei balikinga na nini basali mabe nini non mais tant oyo mutu na mutu asa l'examen de conscience kotala moninga na yo te kotala moninga no ta pemene mitala yo moko si ame ozali na communion malamu na nzambe na yo ozala relation malamu na nzambe na yo est-ce soki lelo oyo koleso azongi akokuta na temps nini akokuta na temps ba distraction ya koloba n'importe quoi na temps osalaka masumu komela masumu lokola mai non bongisa ame na yo latisa nde tozolata ba masque tobomba minoko na bazolo po tokima ba infection ba microbe ya pandémie latisa pe masque spirituel na ame na yo amne lata masque na ta oyo ozala bongama soki sekulusi ayendelo oyo okende mbala moko na enlèvement na espace na mapata soki mpe sekulusi nazongi te liwe ezali soki liwe eli okende na kopema lata masque spirituel tolataka masque na minoko te na bazoli na nzoto te po tobatela nzoto tobatela mpe baame na biso basala nzambe okutami wapi basala nzambe baministre bancien badiacre badiaconese bafidèle tokutami wapi lata masque spirituel na ntango tozali kolekisa lata masque spirituel ntango ete ya biso tika vie masumu totambola na boyengebene totambola na bopeto ntango tozokutana biso tozolibaku tozokutana baassemblée de saint tokende kosambla na solo totika bavie masumu wana tozobongisa ta na biso nkolo aza malamu totangi passage moko susu osunga biso na mukanda Luc chapitre 12 totangi na verset 54 à 57 atangi boye Yesu alobaki lisusu na bayekoli mpe na bato oyo bazalaki koyoka ye soki bomoni lipata ebimi epai moi elalaka kaka na ntango wana lobi ekolimwa mbula nde ekobeta bokomona mopepe ekoya wuta na pai na likolo esika lipata ezali mpe mbula ekobeta lelo moi ekozala soki bomoni likolo ezali polele mapata ezali te komona moi ebimi boyebi bolimbola makambo oyo nazali koyebisa bino na likolo ezali kotalisa biso lolenge ezali makambo ezali kosalama bongo mpona nini boyebi te makambo oyo nga ezali koteya bino bozali kososola yango te mpe kolimbola yango te ezali koleka na ntango oyo esi bozali komona te alleluya tokomi na 57 mpona nini bino moko bokokoka koyeba te makambo oyo esengeli kosalama amen yango wana awa yesu abande koyebisa bango bilembo oyo koya soki alongwe na mokili oyo azotalisa bango malgré na ye na bino aza na kati na bino ese makambo nazote bozososola teke tokomi na ntan moko fo bobikisama tokomi na ntan moko fo botika masumu bozomona te maloba nazoloba na bino bozokango te
abi fona te abi no sikola makambo bozomona abi botala bomoni likolo ezali clair mapata ezali te mopepe ezali te mais soki bomoni likolo yindi mapata yindi yebaka mbula elingi kobeta nava mbula ebeta mopepe yaka liboso mopepe ezolokisa sini kono kala te mbula ekobeta soko mopepe ona elengi kaka monaka mbula ebeti likolo eyindaki mbula ekiti bomoni mai etambola bibale donc abi mokili ezali kote bino bilembo ndenge ezali kosama likambo nyonso na ntango nango alors so bomoni likolo esili mbula esili bokomona likolo komi polele eloko nde kosa bomona moi ebimi moi engangi mokili ezongi susu ndenge ezalaki abi makambo oyo ezali bilemo ezali koteya biso soki mbula elingo beta tomoni ndenge esalaka soki moi elingo bima tomoni ndenge esalaka ezali bilemo ngai mpe nazali koteya bino sango malamu bobongola mitema nzela bokozolaka lobiko nzela na ngai nzela mosusu te esi bozososola te ta oyo tozali ta ya repentance bozosola te ya confession ta kokabwana masumu bolingi naloba bino ndenge nini ngai moi na ye nekoclaire ténèbre bososola kaka te ke moi ezali ngai nde nekolongola mopepe satana nekolongola butu ozali mapata ta mbula vebeta nekolongola kati bososola te yesu alimbulaki bango abi tokomi na ntango fo ntango ya kobongola mitema yango bolongola ntango eseki ya kolanda baeskri bafarisien bafaux prophète bafaux basali bolanda bango te ngai naye koyebisa bino vérité yesu ateyaki bango oyo basezekaki occasion babongolaki mitema balandaki yesu bakomaki kosala yesu masiya mpe bandimaki babongwana batika makambo nango mabe bazwa bomoi na seko na nzela seigneur jésus maloba ekweyeli biso ndeko na ngai tozomona ntango toza te oyo ndeko na ngai tobongola mitema totika mavia masumu nzambe alingi biso mingi ngwana bandeko donc esu mosika te eloko mama likambo oyo nzambe alingi loba biso na ngonga oyo partout tozwami selon aire ko tozwami na temps oyo na mokolo nzambe alingi loba biso ke toza na temps ya mabe toza na temps ya malamu te mais na temps ya mabe oyo tokoma mawa te biso bana nzambe tokoma mawa te biso basala nzambe mais na temps tomilengila tobongisa baami na biso tobongisa baami na biso elasike totambola na vie ya ebopeto totika bavie masumu tovandela bandako baconfinement oyo eza tofanda kaka maboko tolekisa baleno ba télévision toloka kutu temps au contraire tobanda kobondela mingi tobanda kotanga makambo na nzambe makambo maloba na nzambe mingi biblia totangaka mingi maloba na nzambe biblia tobondelaka mingi tobongisa bavie na biso spirituelle et enfin que soki yesu kristo ayeli biso mbalaka ta komisa wana toke na biso na sika ya repos toke na mapata elongo na baangelu kokumisa nzambe na biso yango wana ndeko thème nous elaki les temps les saisons toza na les saisons na mokili basaison ezali toyebaka temps ya bisengo temps ya pasi temps basaison yaka temps malili na temps ya moi temps ya mbula na temps ya hiver yango wana maloba oyo eza koteya biso toza na temps ya pasi pandémie oyo eteya biso tolongo ba distraction tomibongisa biso nyonso oza na ndako oza na mwasi oza na bana boluka ntango ya kobondela boluka ntango kosukola baami na bino bolongola badistraction koswa na pampamba koyina na pampamba koyina bana koyina mwasi koyina mbali non makambo wana ezwa place te baami na biso ntango eteya biso tobongola mitema tolanzela nzambe toyo biso tozolibaku tozosangana baeglise tokesambela mpe na solo tolongola distraction tosambela na solo tokumisa nzambe toluka nzambe na mabondeli na kotangela bana nzambe ya kosanga tolaba moko en commun tolukelinga nzambe na temps oyo tolata bamasque spirituel na temps oyo bamasque spirituel elonga kati na biso te tolatisa kaka nzoto te bamasque mpona tobatela maladi ezwa biso te na nzoto me tobatela ame ame eza très important koleka pandémie oyo covid-19 ame eza très important nzoto oyo ata ezwi covid-19 ekopola mais ame nepolaka ekopola te ame okende esika ya repo yango wana mibongisa ndeko na nga omilengela onde ezalaki mongongo banda koganga na nzela bililingi kola pambola biso bandeko nyonso bolandi biso kola mona bino tala bomoi na yo okutami wapi oza na ta nini ta bisengo ta kotonga ta kofinga ta koswana ta koyina ta kobala ya koboma mabala ya kosala ekobo ya kokana babara ta kosala nini oyo nakena hotel oh no ntango yango te ta ya kotanga loba na nzambe ya kovanda na makolo ya seigneur jésus na nzela koloba na nzambe ya kotika molimo sante dirige biso totika molimo sante kamba biso nyonso bana na nzambe basala nzambe mpona loyembi biso te c'est le temps kobongola mitema
Il y a des distractions, non, bon, on a mon thème, on s'est pris, non, l'église, on a un koufa, et quand on a un s'est platé, bon, on a un thème, bon, on a mon thème, l'anda matin, à internet, ça, on a sur Bazali, bon, on a mis thème, c'est repenti, ça la confession, tu as dit la massoum, et ça, tant qu'on a l'a oui, ça les bien, comprenez quand on a, namela, mais tant, il y a comme ça, amina yo, know, il y a bien sous terre, ça le temps, caractère soit kozonga, oza bilembo, malade déjà bilembo, et la lité caractère soit kozonga, bon, ça va mouiller, on est malobanza batindaki. Bande ko bozul beaucoup la biso, ko la pambola bino, ko la pambola biso, tous allez émission le 9 d'esprit. Bon, ba s'abonner massivement na YouTube le 9 d'esprit. Tous les cas sur la Facebook na mamine sita. Zama pambola biso, wana mbala simato bondeli. Kolo uzamalamu otinda malobana yo pona to sungama. Olobilaka biso pona to ba ko sosola tant aux anons. Merci. Pona ko tel biso thème oyo les temps, les saisons. Hôtel biso tant aux anons, eza tant les sécurité, eza tant to milengisa, to milengila to bon ça va amener biso spirituel. To la to ba masque spirituel pour ba amener la contaminité na masumu. To longo na via masumu sunga biso nkolo, sunga bande ko na biso nyonso ba na nzambe. O bazali ko kwela masumu kele lo. Moli mo sans de convaincre bango. Convaincre enfin que ba sa repentir, ba sa la confession, ba zonga na nzela non kolo po ba bongisa ba amina bango. On a babongo limité matin nzambe. Bazaka bikela mon kolo na tant aux allées difficiles. Moli mo sans de convaincre bango, ba se repentir, ba sa la confession, ba yamba Yesu Christ le kolo mo konto bixi, ba on peut pas mériter au royaume de cieux. Papa to pambo to kumbisho, bandeki na biso succès na biso. On de lo sambo to bonzelio na komikitsa na kombo na Yesu Christ ozali kolo mo konzi, pe mo bixi na biso to lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen amen amen. Wana nangola nzambe tukote mbala sima bye.